Baomba bauti olongwa, aleli passeport. Biso Quartier Latin, toorchestre tobotela passeport te. Musicien oyo ya olinga kumisa, premier voyage asala oyo Fally asala, Fally voyage na passeport ani ya Quartier Latin. Oh, même ozosomba bavisa, ntango ekotaka ezaka nini ya yo ti bamerveille wana to bavoyage na nini? Passeport ya Quartier Latin. Biso Quartier te, bapimela babotela motu passeport te. Nga molandi japonais, ngai oyo. Wana nini? Olakisa yo ti, tala yango oyo nini? Oh, passeport. Passeport na ngai yango. Passeport na ngai yango. Na bavisa nango, makambo. Yango oyo, passeport na ngai yango oyo. Yango oyo. Oyo expira oyo nini bote. Eza mobimba. Mobimba kutu. Yango passeport na ngai yango, tobimaka nango, bavisa kokoloba te. Ok, alengi koleka légende. Aloba na ye mpe yango, aloba na ye mpe ke disque Héritier eleki badisque ya bato nyonso. Ah, sikoyo na tobenga ngo nini? Puku ani fuku fulanfula. Ah, donc ta azokumisa Fally, banzembo ya Fally eleki légende, eleki banzembo. Wana oyeba te, légende okokompara yango te na mutu wana na kolo kese. Aloba lotika papa koloba bongo te. Oh, ah bon? Nzembo bobino, disque na bino légende, biso légende eza biloko tu ya sika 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 sika. Mais disque oyo okumisa mpona emata na succès, obi nzembo nini efulu yango? Nzembo nini? Vocal oyo Koffi Olomide ya Koffi Olomide. Koffi Olomide aza mission lelo, biso nde faut tolinga ye. Surtout biso baafricain, ngai atie Congo te. Baafricain en général. Biso nyonso tu faut tolinga ye. Quartier Latin, biso makambo ya bapasseport tolobela yango te. Très bien. Koffi Olomide azalaka na somo obotola ministère passeport te. Bakisi nzoka baza bato oyo bapuko fulafula, komona yango wana. Oyebi bapuko yango? Ya nde. Puko banolia biso makolo. Alio makolo na ntongo, yo kaka lokwa mokusa. Oh, alia oyo kaka fula, bwa alia fula, alia fula, bango baza bongo, puku fulafula. Oh, leader. Amemisa etali ngai te. Etali ngai te yango. Amemisa Héritier mpe ngambo. Ntango alongwaka epe Héritier alobaka nini? Passeport ne bakangi oyo etikali na bureau ya la team. Sikoyo eza si na ye, sine eza ndenge nini mpo azwa ba $100, ba $200? Moni biso bato toleka na bainternet oyo, tola bato ebele balingaka biso. Soki azongi okese wana, abandela su video oyo nga napesi ye. Abandela video. Anda bongo asala video susu. Abandela su video. Ah, mais bakangama na leader wana. Ah te, leader, il faut opesaka même leader respect. Eh, leader alingi motu. Batambote ya boye. Ata ah. Tozalaka biso tuna bapaya, totala makambo motu ndenge ezalaka. Tomo barep bato tu ndenge esalamaka, bakoma kotiango ba en direct. Tomoi mpe rep mo boye, misa abengi mise mo boye, mata babenga ata bongo, ata ya mosika kaka nani boye, kitoko wana nde bien. Mais video moko ebimi lobi awa ya répétition, Fally Ipupa, tomoni abengi petit Fally, atie bambote babia alifaki Koffi Olomide asala yango ata bongo na Koffi de Braza, mais Koffi Olomide aboyi. Koffi de Braza immortalisé ntango avivant. Te, makambo wana totika yango, toloba yango te. Jubelesa garçon suisse Meri Sindani Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa, oyebisa Onete Elekue oh. Oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Rubibi oyo yebinga mobimba na bomoi wapi. Bonjour, bonsoir la internaute, tout beauté partout dans le monde, à Concept Touch TV. Merci France Nabino Lex Ngandou. Mwana moluba, le benjamin de la presse, mwana bamama, autrement dit mwana Nzambe, nazala toujours wana mpona kosala bino boulot. Bocontinue toujours kopartage côte à côte. Merci na mama fi, mama Masola, papa Audace Milandu, président Jacques depuis Evry otala biso. Un grand merci à toi, Patrick Trifazé, courant ya Chine olanda biso, Guy Bokopolo en direct ya Chine, l'homme de retournement, babi de retour avec force otala biso, Olivier Ntsingit, le pauvre de la ville, moto moko bien, sans oublier l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda otala biso. Kaka nde bomona batok na batak, cher internaute, toza bongo na Landry japonais, soda DSP. Donc ya suka nanga mona alingaka ye mwasi Landry kotaka, Landry japonais de retour. Landry japonais, soda DSP, libindi moko. Voilà. Wani bouton. Soda ya ye te, soda Koffi Olomide wa avant na bana koloba, napesi na mbota trop. Yoyebi ke to tozazala trop na bapalais, mais ezali kaka na compte ya mosala kaka. Yango nakopesela mbote na pasteur na nga nanu, pasteur Salin Mwanda na Malweka wana, napesi mbote trop. Napesa su pasteur John Moponzi na Matonge na Inza, moto alongola milimo babar na Matonge, akomisa bato tu bandimi. Napesi mbote to sika aza mpe mikolo. Nazoyebisa yo, omoni ndeko na nga, omoni matoi na biso oyo ekokufa nango, esala nango rien, malgré eza mpe pasi. Monoko mpe okoloba no te, eza pasi. Mais misu so ekufi yo, eza pasi makasi mpo omona te. Na mokili fosala nini? Omonaka ta, okomprendre, okompe makambo yango. Yango siko Koffi Olomide na minute babenge misu ya bamusiciens tu ya monde. Koffi Olomide miso ya bamusiciens tu ya monde. Apumbwe, alongwe Nzambe, akomi miso. Nzambe kasi Nzambe ya misiki, mais misu susu oyo aza na makambo tu ya bamusiciens ya monde, c'est Koffi Olomide. Napesi bambota to esika azali. Koffi Olomide awumela na ye mpe lelo mwa oyo toza o eza mwa ya esengo ya Koffi Olomide ndenge abotamaka. Déjà le 12 juillet, anniversaire. Le 13, le 13 juillet, anniversaire ya Koffi Olomide. Bobongisa yango ndeni? Ba biso tozobongisa yango deya. Quartier Latin mobimba déjà tozobongisa yango kitoko, tozobongisa yango kitoko. Yango wana Koffi Olomide, le 13 oyo toza na Saint James, tobeta abeta acoustique. Acoustique oyo nde tobeta papa mobimba. Yango so tokomema yango, boyo eza si invitation. Après wana, na cadre epeso anniversaire, Cindy Le Cœur, honorable, toza bo na terrain GD. Le 15. Le 15 na terrain GD Alemba. Ya tobengisa bato nyonso tu, fo baya wana. Ya nazoyesa bato, komoni Koffi Olomide aza mission lelo, biso nde fo tolinga ye. Surtout biso baafricain, nga tie Congo te, biso nyonso tu fo tolinga ye. Mpo ya nini? Aza moto oyo azomatisa miziki na biso. Soki ye azalaki te lelo, miziki na biso enga ozala bongo te. Soki Koffi Olomide azalaki te, enga ozala bongo te. Soki Koffi Olomide azalaki te lelo mpe, misiki mosusu ebimi bimi te, bato misusu mpe babimi bimi mpe te. Yango na Koffi Olomide, yango nazoloba noki misu ya miziki, c'est Koffi Olomide. Yango nazoyesa bato, anniversaire ya Koffi Olomide ezali, eza na devoir ya bamusicien. Eza kaka bamusicien ya Congo te, eza bamusicien tout ya monde, okomprendre? Tous les musiciens ya monde bayebake anniversaire ya moninga na bango musicien ezosalama, eza le 15, mpo bato basala makambo. Mais ce que Landry Japonais olobi sur invitation na bajournaliste, bato ebele, bayoutubeur mpe baza na droit ya kokota to? Bazali wana, eza si invitation. Bajournaliste mosusu batindi ye bainvitation déjà, yo déjà ezokóma déjà. Donc bajournaliste tout baza wana, mais après profite apesi masala nga Ferlin Mokonzi, bango mpe baza bainvitation déjà, invitation déjà ezopesama. Babilo mosusu, bato misusu kotangaka te te, bato misusu kotangaka te te, bato misusu kotangaka te. Nde tosola na yo, ngai na otanga komba bato misusu te. Bajournaliste wana baza bajournaliste ya bato, baza ya bato boye, mais ngai na so bavrai journaliste oyo asalaka mosala makambo ndeti yo oza na place bapimelaka yo te. Okokota na ndako abina file, okokota mpe Héritier, okoki epa Ferre, okoki epa Kabose, okoki epa Koffi mise. Journaliste de aye wana, mais journaliste oyo alobaki: "Ah, ngai nakendaka te, nabangaka boye te", aza journaliste te. Ngai abengi na bi bajournaliste oyo bayebi misala, baza si invitation oyo ozoloba na ngai wana. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais. Topusana terrain GD po tomoni mpe mikolo terrain GD après bamartyrs, terrain GD mpe bato banzela basala yango semblant, mais terrain GD, parce que maestro mpo abeta na fin du mois. Eza na makambo mabe. Biso na avana tobanda terrain GD, tobanda nano yango. Na profite, napesi mboto to na boss Alino Business na Masina wana. Tobanda nano na terrain ya municipal ya Masina. Wana boye ebetamaki déjà? Ebetana le 8 mars. Le 8 mars. Eleka kitoko. Apo wana tokoki sikoyo na terrain ya GD ya Lemba. Terrain GD ya Lemba wana eza baterrain oyo ke omoni bamusicien tu baobeta na kati ya Congo awa, avant babeta bamartyrs, avant babeta bawapi, babanda na baterrain wana, baterrain ba GD ya Balemba, babanda bamunicipal ya Bandal, baterrain ya Delvaux, baterrain ya bamusicien tuko baobeta yango te, baterrain ya Malweka, okomprendre? Vrai musicien aza boye. Yango mpe moni biso Cindy Le Cœur azobeta no na terrain ya GD ya Masini ya Elemba. Seke ndenge azokende bongo mpo abete déjà municipal. Azoya ti. Seke azoya, tozela ba 2024 sini. Azoya 2020, eza ko mosika te. O azoya. Azoya. Cindy Le Cœur aza grand star, azoyaka ndenge azoyaka yaka, tokokita, tozokita, to tozokita mama mpona moko ba tokoti wana. Que wana Cindy Le Cœur akoimmortalise kaka le grand Mopao liso ya bamusicien to abeta ndeni? Azobeta, aobeta misiki nyonso. Nyonso. Banzembo ne oyo ayemba na banzembo tu ya Quartier Latin. Latin, ok. Mais eza mingi banzembo na ye baniki oyo mwana mama. Banzembo to oyemba. Babeta. Osika yemba. Bashidagi biloko ebele ebele basalasalasala yango nde akobeta nde mingimingi, mais mingimingi toyebisa bato baya kaka, baya le 15, bakomona mosala oyo Cindy Le Cœur akosala. Voilà, baya le 15, baomona mosala Cindy Le Cœur osala. Koffi Olomide, tosolola mwa Aza vite fait. invité. Koffi Olomide aza invité. Eh. 13e apôtre ekende e légende. Légende kitoko, légende kitoko, légende epesi makambo. Bacontat tozomona mono ezaka légende. Légende eza disque oyo lelo so ena molu mpe mbala mwa makasi. Bavoyage yo mozomona Koffi Olomide azovanda so na Congo te, azovoyage, voyage, voyage, voyage pamba pamba. Akende obeta nde bashowcase trop. Mais musique ezalaka bongo, contrat mosusu moto akobeta na sa akobeta eloko mwa moke, mais azwi contrat moko ya monene. Yango na profite, napesi masa na nga grand p, grand p, grand pays wana, grand pays na biso awa. Leader na biso ya comédien makasi, grand pays, napesi ye mbota to esika azali. Donc yango nazo soki musique nde oteyaka contrat nde ezalaka bien, ezala mpe kaka na cachet moko ya bien, yango esala bo. Mais biso légende kitoko kami te, bomwa mpe badéplacement mpe minene ezazazaza. Lelo oyo volume mpe ezoya. Deuxième volume ezoya. Lelo oyo tokende nango na be tosola mpena mwa vite fait. Tomoni Kisi Njora, leader américain, auti kokite Quartier Latin, ye plus jamais aotiaka esu makolo na Quartier Latin, aoréclame passeport na ye l'entre japonais. Mama, passeport na obetela yo masa yo, tozala mpe na Congo kala, oyebi makambo ya misiki kala, oza mpe journaliste oyo mama seki te, oza bajournaliste oyo te, bajournaliste mo boye okope mwa mama te, yo oza vrai journaliste. Soki oza vrai journaliste, mpo nini okotaka baporte nyonso tu? Banda yebisanga, banda Quartier Latin, banda so mpena basie musicien na biso nyonso tu wana, tangelanga musicien nyongo alela passeport. Te, toyoka te, toyoka te. Toke mpe su wana te, baomba bauti olongwa. Auti olongwa, toyoki mpe. Aleli passeport. Biso Quartier Latin tookese tobotela passeport te. Musicien oyo ya olinga kumisa, premier voyage asala oyo Fally asala, Fally voyage na passeport ani? Quartier Latin. Ya Quartier Latin. Asomba- Oh, même ozosomba bavisa, ntango ekotaka ezaka nini ya yo ti bamerveille wana to bavoyage nani? Quartier Latin. Passeport ya Quartier Latin. Biso Quartier te bapimela babotela motu passeport te. Nga molandi japonais ngai oyo. Wana nini? Olakisa yo ti, tala yango oyo nini? Oh, passeport. Passeport na ngai yango. Passeport na ngai yango. Na bavisa nango, makambo. Yango oyo, passeport na ngai yango oyo. Yango oyo, oyo expira oyo nini botie. Eza Tala, mobimba. Mobimba kutu. Yango passeport na ngai yango, tobimaka nango bavisa, kokoloba te. Biso ozalaka so outi voyage, bapesi yo passeport. Bakisi nzoka baza bakisi. Na profite, napesi masa na nga big manager. DJ Mbi Obama. Big akoma manager. Napesi ma big manager. Na kati ya Impact. Obama, mais DJ elongwaka te. DJ elongwaka Po eza te. identité na ye ya masa ba DJ kale. Deux fois te. Donc napesi ye masa na nga DJ Mbi ya Obama mbota trop. Champion master, napesi ye bambota trop. Lelo naoyebi so kaka ke omoni Quartier Latin, biso makambo ya bapasseport tolobela yango te. Très bien. Koffi Olomide azalaka na somo obotola ministère passeport te. Bakisi nzoka baza bato oyo bapuko mfulafula, komona yango wana. Oh, oyebi bapuko yango? Ya nde. Puko banolia biso makolo. Alio makolo na ntongo, yo kaka lokwa mokusa. Oh, alia oyo kaka fula, gwa alia fula, alia fula. Bango baza bongo, puku fulafula. Oh, leader. Amemisa etali ngai te. Etali ngai te. Yango amemisa Héritier mpe ngambo. Ntango alongwaka epe Héritier alobaka nini? Passeport ne bakangi oyo etikali na bureau ya la team. Sikoyo eza si na ye sine eza ndenge nini mpo azwa ba 100 $, ba 200 $? Moni biso bato olekala bainternet oyo, twana bato ebele balingaka biso. Oyo batalaka biso balingaka tosouffrir mpe te. Ntango oyoko mpo mona mama so omona te, alandi ndeni, omona te, soit eloko boye mpe buna olubika obenga yo, soit eloko boye, ocomprendre? Mare na nga José Awendi akobenga yo, so eloko boye, ocomprendre? Ilunga Kalala akobenga yo, so eloko boye, okope mona mama. Yango namoni ke biso Quartier Latin te, ya koselaka bato makambo. Koffi Olomide aza soma visa ya passeport na ye te. Tolobani bagene ya sala. Bagene na ye asalaka, ntango moto ayoka bongo akomobenga ya zoka, zwa mwa 100 $, osasa pa zwa 200 $, osasa natuna yo, passeport eza combien? 200, 250. 250 $. Ntango akufela ye koko, aleki na tefe, alobi nanga akundelaki ye. Grand Mopao. Abe na Profite. Koffi Olomide, grand Mopao. Soki okokunda muna passeport niongo eleki. Kokunda. Passeport eloko te. Eza lokuta. Nani ngaka kota, bamona ye ndeke oyo asala boye. Yango eloko moko te epa Koffi ekota te. Akeba na koma Koffi Olomide. Ntango ozoloba dayake, biso toza bana Koffi Olomide, tobatelaka Koffi Olomide. Biso balandi tiao, tokobatela Koffi Olomide ti suka. Mais Landry Japonais, tomoni Kisi Njor azongi epa, azongeli Fally Ipupa. Bi wana ndako nde moto abanda na Fally. Abi abaki teke Formule 7 ezalaka elengi koleka Légende. Aloba na ye mpe yango, aloba na ye mpe ke disque Héritier eleki badisque ya bato nyonso. Sikoyo tobenga ngo nini? Puku ani fuku fulanfula. Donc ta azokumisa Fally, banzembo ya Fally eleki Légende, eleki banzembo. Wana oyeba te, Légende okokompara yango te na mutu wana na kolo kese. Aloba lotika papa koloba bongo te. Nzembo bobino, disque na bino Légende, biso Légende eza biloko tu ya sika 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 sika. Mais disque oyo okumisa mpona emata na succès, obi nzembo ni efulu yango. Nzembo nini? Vocal oyo Koffi Olomide ya Koffi Olomide. Vocal ni banzembo eza. Vocal ya Koffi Olomide, nalingaka kutu te ya mikanisa. Wana Fally mo mutayimba. Te, ezalaka nzembo akoyaka vocal ya Koffi. Koffi Olomide mutape sans Fally. Koffi Olomide alingaka omoi, Koffi Olomide ezalaka nzembo ya Koffi Olomide. Nzembo, mais koto wana Fally mutayimba. Te, ezalaka ye te. Koffi Olomide moto abanda. Abanda. Ye moto akosala suka awe. Ezala nde. Ezalaka bongo te. Yango biso balandi soki toexpliquer bato bien. Ayoka banzembo ebele. Wana eza makambo bato bayoka wana, bana makambo na bango ya promotion na bango. Biso Légende eza danse, eleki badisque tout oyo ebimi na monde. Biso totala Congo te, monde mobimba. Moto abimisi disque koleka ya Koffi Olomide aza te. Légende eza danse. Mais sikoyo ndenge azongi? Nzembo malamu bayokaka yango ndeni. Bino nzembo boyoka kaka ke nani ye, nani ye, nani ye. Nzembo eza bongo te. Nzembo eza ndenge nini? Yoka nzembo ndenge ezalaka. Nzembo eza ndenge nini? Ndeti napesi, na profite, napesi masa nanga bina file, napesi moto to leader. Tala nzembo ya bina file, réseaux sociaux elobi ebele, baye ebele bazolela, surtout bamasa ebele, bamission bainternet, bamasa ebele basalaka. Ozalaka nano eloko te, mais okanga foto mo boye, okosa mwasi na yo moko, mais okosa esika olalaka. Mpo ani? Réseaux sociaux. Moni banzembo abe koyoka, moni banzembo lokola bafemme, banzembo lokola Jésus asini lequel, moni banzembo baSamuel Eto, banzembo yango wana. Nzembo ya te, boyokaka makele makele wana, banzembo te. Nzembo ezalaka etikala mwasi na motema, etikala mwasi na motema, mutu mobali etikali na mutu, ayebake nzembo epesa mutu courage ya vie. Baréseaux sociaux neti ya babina file oyo bi nzembo so abina file asali oyo ya vie. Responsable. Responsable. Omoki ye touche mutu, okopwana nzembo yaka tika bino tu bokomi na bino tu bokomi te. Bongo te, bongo te, bongo te, eza bongo te. Légende eza danse, eleki tous les disques ebima. Yango na oyebisa eke omoni ye aza puku fulafula. Mikolo eza bongo, puku fulafula. Pourquoi? Ala olia bato makolo, afula yo, ozoyeba te. Aza eloko moko te. Mpe confirme aza na sama okange passeport te. Ye aza nani? Aza ni danseuse, ye mami ete azoma. Aza ni chanteuse, ye Cindy Leke. Jamais. Mais ye aza quand même marketeur ya makasi. Asala wapi yango? Asala banzembo ya. Yebisanga banda Quartier Latin, ye na Quartier Latin aloba disque oyo ya fula. Afula badisque ebele mo azoloba ngo. Mais disque eninga na tuni yo mpe tozalaka na kini. Po kombo badisque yatangaki nde kini. Mais ngai nakotangela yo, ngai nayeba attentat, badanger de mort, baforce de frappe, balbum ezanga babelo ebele. Ngai asali toyosu na disque na biso sur Légende, eloko moko toyokaka nini? Oyoka asala promotion ya Légende? Asala promotion ya disque moko te na quartier. Yo yokango wapi? Nga na otuna yo na bato bamona biso, baotala biso, asala promotion wapi? Ok, ebongo ti aza na Quartier Latin, ondo osali? Baza bapi petit, bayakaka batiaka makili na se ya podium. So leader oyemba, baoganga, ezalaka bomona bango te, bomona bango te, basakisa ebele. Jamais atika kozala te na appartement na biso, azala te. Si tobanda, azala te. Aleki émission na RTNC, yo mona ye, ata journaliste no aleka nga, badilo na nguma bayebi nga, bamamilela bayebi nga, baproblème okende bayebi nga, ata bajournaliste na otanga eloa, bazakari bayebi nga, bavie na biso bakenda, ba Yves Kambala bayebi nga, apa na bano tala so bamasa nanga kilelo, baCharlie Prince, bafele mokonzi babino, baalain BCBG. Azala te, tochange masolo. Mais ce que par rapport à changer masolo nde toyoso baactualité. Soki azongi okese wana. Abandela su video oyo ngai napesi ye. Abandela video. Anda bongo asala video susu. Abandela su video. Bakangama na leader wana. Ah te, leader, il faut opesaka même leader respect. Eh, leader alingi motu. Bata mbote ya boye ata. Tozalaka biso tuna bapaya, totala makambo motu ndenge ezalaka. Tomo barep bato tu ndenge esalamaka, bakoma kotiango ba en direct. Tomoi mpe rep mo boye, misa abengi mise mo boye, mata babenga ata bongo, ata ya mosika kaka nani boye, kitoko wana nde bien. Mais video moko ebimi lobi awa ya répétition, Fally Ipupa, tomoni abengi petit Fally, atie bambote babia alifaki Koffi Olomide asala yango ata bongo na Koffi de Braza, mais Koffi Olomide aboyi. Koffi de Braza immortalisé ntango avivant. Te, makambo wana totika yango, toloba yango te. Koffi Olomide aza na problème na motu ana ye te. Aza problème na ye te. Koffi Olomide aza na problème na ye te. Yaya mpe aza na ndenge na ye, eza lokumu na biso ya Quartier Latin. Jamais omona te ke yo mona petit Koffi, omona nani nini kibraza, nini kibraza, nini kibraza, ki o ki Noel kibraza, omona yango, o kijibi kibraza, omona yango, kijili braza, omona yango, o jibi kibraza, omona yango, o Noel kibraza, omona yango, o Adolphe kibraza, omona yango. Mais Koffi Olomide tomona yango, eza lokumu ya Koffi Olomide wana, totika na biso yango. Mais Landry Japonais, baclassement esali, tolandi le roi de la forêt Werrason, journaliste ayebisi na baclassement nde bato bazosala, batie Wera premier, JB deuxième, troisième. Journaliste nga ntanga Koffi Wera bite kata Ferre troisième. Ferre nayebi te baclassement mpe Landry Japonais pa moto ya musique okosala classement. Nga na osala classement te, mais naobeteli tosala ka analyse mwa moke. Eza classement te, mais nazongisa ata mosusu musicien wana mpe asala classement mabe mpo ayebi makambo te. Ye esi asila, yo wana ayebisa yo asa sila. Musicien oyo aza na succès, yo wana betela o musicien oyo aza na succès, musicien oyo ayebi ke place oyo nabetaki, nakozongela yango mpe so nakosala sur play, akotanga te. Ndeti biso Quartier Latin, makambo bamarti tokobeta yango te. Mpo ani omoni série biso obeta marti, série biso obeta marti ezalaka nini? Koffi Olomide, Noël J, Koffi Olomide, Noël J, père na biso Kester, Papa Wemba, Bebe Chanda, Zakari, batioma bato eziki mbaa moko na batioma bato eziki na bameka bato eliami mamo na kombo wana olobi, bakombo mosusu olobi yo monango. Asala plein. Libanda marti eza esali marti. Ezala libanda kaka. Tala seri wana, ta babetaka marti, okopoa bato baolandanga, balandanga seri to babetaka marti, seri na bango wana na ane wana marti ezalaka bongo te, oyebi yango. Marti ekoma bona balela babeto banini, marti ekoma na bakiti ya bien, marti ekoma na bacouloir, marti ekoma propre. Bato bayaka concert ya seri na bango wana, misu bakufa, misu bakoma bapasteur, okobwana, misu mpe batika makambo wana. Martyr ya seri na bango babetaka wana, martyr ya liboso eleki bamartyr nyonso tu mpo na nga Landry Japonais, eza ya Koffi Olomide. Oyebi ya ndenge nini nga azalaka martyr na biso? Tobeta son kitoko, bato babeta kitoko, Koffi Olomide akota na kaka kitoko, Jaguar, instrument ya kitoko euti États-Unis. Biso martyr na bango mona cour ekenda te, martyr ya Noël ya Wenge ekinda te. Ya Noël. Oui. Alabi Werrason, JB. Kasi balobetela te, martyr na bango wana oka cour ekenda te. Ya Noël ekomaka tu mapamba kakotu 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 kakotu. Mais biso siko martyr na biso so abele équipe wani, premier martyr ebetama kaka ko bamona pena rumba ebandi, rumba soin kitoko, bato babeta pena martyr, bato babina rumba. Ebongo sikoyo babebe Chanda, bapapa Wemba wa babanda ndeni bawera? Wana bango babeta, me ngai soki martyr ya malamu oyo eleki bamartyr nyonso to eza martyr na biso oyo ya série na bango. Sikoyo série na bango wana, il faut bamoni bato babeta série na bango wana, faut basala effort ya ndenge nini bazonga lisusu neti biso Koffi Olomide, faut azonga lisusu martyr oyo su ya nde oyo nde tozaleli boye. Mikolo ekomodinda, ekomomela bato. Emela te, yo wana siso tokóma koto wana, emela te. Moto aza na misiki na bien, moto aza na banzembo na ye, moto aza na population na ye, moto aza na bato bayebi marketing, moto ayebi ke makambo kokotakota, martyr erater nango te. Oprendre sikoyo, jamais okocomparer martyr na bino ya kala otyango bango na bana nyonso ya kilelo te, wana eza mabe. Ok, bongo nde. Oyo ya lelo eza ya lelo. Ya lelo lelo. Mpo ya lelo natuna o Ferre ndenge abeti, abeti banzembo nini? Apa banzembo abetaki ke awa honoraki Koffi Olomide papa na ye. Abeti banzembo nini ya sika? Ya sika abeti banzembo nini? Abetaki ba eboya bosangana ya banzembo ya lelo. Eza makambo ya lelo. Tozela bamartyrs ya bato eno te esila charge na bango, chef coutumier, mokonzi ya bacommissionnaire nyonso. Omoni ke martyr oyo ebetami, tozela bamartyrs ya bato to esila. Après, liste na bango mpe ebima ya ndenge oyo ebimaka ya liboso, nde babimisaka Koffi numéro 1. Yango mpe basela mpe ya tour oyo bawazekwa basilisa, bamai Kalambai basilisa, bawalesa basilisa. Après bakotanga yango ti jamais. Martyr oyo eleka kala, bokoti yango ya lelo ezalaka te. Seke nyonso odiembela osila, motu so bongo esi asila. Mais ezali mpe kaka question ya diembeli te, ezali kaka question. Te, eza ayebaki nde koloba te, ayebi mpe classement te. Classement esalama wana te, na ndako na yo te. Classement esalama libanda, na bato ya libanda. Moto akosala classement eza ministre ya sport. Moto akosala classement eza ministre ya sport. Oyebi pwani? Ayebi namba bato akota, ayebi moto akotiela ye mbongo, ayebi makambo na ti bongo. Yo sikoyo nimi? Ni ministre sport. Ni ministre sport, ni nani boye. Mais osala classement na palais, mpe classement osala epola, odiemela succès ya bana. Ya bana eza ya bana. Biso nde tokɔta lisusu, biso bambiaka baquartier na tobeta su bamartyrs. Mpo nini tokɔta lisusu? Mpo esani bacomparer su biso, so tocomparer nde yo okɔta bongo te. So nde comparer na martyr na ya Noël, faux martyr cour ekenda banda babanda kakutu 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 kakutu, banyokola bamisien oyo abimi, abeti bakolo, abeti boye, oyo asali boye, oyo mosu ya ji mbula na mbula. Mais ya biso conseil bande banda ti esila mbula te, eloko te, soin propre bamela. Koffi Olomide akoti na nini, akota na car, akota na Jaguar. Siko comparer yango nde mpe biso ti lelo totekaka conseil na biso, mais bango etekama te. Pwani batalaka plein yango, bato eboma bango bango baplein. Concert plein esalaka eloko te, faut son ezalaka bien. Neti baconcert ya baHéritier, bamama na baconcert, oyebi yango, abeta na badate oyo bato bakobeta te. Son kitoko, lumière kitoko, yango ezoboma bato. Yo concert otaka mpe, mais podium ino na molili na molili, omoni te bato ebelebele. Obibisa yango ndeni na Trace Afrique, eleka ndeni na bachaîne mosusu, bapona video eleka, boyebi te. Mpo baconcert oyo tobetama na bastade eza ya JB, ya Wenge 4x4, Fally Ipupa, Ferre, Héritier. Sikoyo banani yango podium molili? Tokotya nanu, tokotya na bongo na classement nanu te. Ke nayebi bao bauti obeta ntango ba bapodium molili. Ya Héritier ezalaka lumière. Ya Ferre mpe lumière, abeta ntongo, tomona bana bayeba 14 esila. Mais oyo noto etikala naka wana, etikala na mpo kofulafula. La triche japonais, tokita vraiment malembe malembe, tokita mpena malembe malembe. Sikoyo awa ndeko nokisi nzoka olobi ke azonga epa Fally te, sikoyo akoki okende ti? Ngai nalobi mambo etali ngai te. Ngai na nasomba bokesena te. Mpo ani ngai so otali longitima, omona biso neti obanda na bapasi pasi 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 pasi. Ngai na koleki na bango, ngai etali ngai te. Ngai abeta longitima so nde makambo toloba no, faut otiango mpe na bamontage FLF faut otiaka yango opona. Ngai nabeta longitima, ngai etali ngai te. Mission oyo akumisa abandi mpo to biso moto omema ye Quartier Latin, voyage noto asala ya Quartier Latin, biso moto obimisa ye. Donc ngai etali ngai te. Koffi Olomide aza likolo ya bamusicien tout mpo na nga. Monstre d'amour, monsieur Félix Wazekwa Google. Stade de Martyr kala mingi te, le 12 août. Ba chance no pesa. Napesi Wazekwa bachance ebele. Président Wazekwa, ngai lelo naosepela na bato baosigner stade. Po vrai musicien faut signer stade na bino ya bastade te. Ko bosignaka oyo stade ya Lemba, oyo stade ya nini te. Faut kosignaka stade mpena ya mabele na yo, mpo awa eza nini, biso tobotama awa. Wazekwa, merci. Mpe lelo nasepeli, Wazekwa alongoli bamisia libabe. Jesaki misia libabe. Moto abeta binisa biso makasi bongo mpe quartier. Misia libabe aolela suka mignon, misia libabe. Ya mpe banda olela mpona bandeko no akutaki. Akuta motu te. Eclipse aleki na te, fa leli. Eclipse moto ya chef, fo alela nde ya leli. Mikobi aleli, badanser, bamasa na badanser, babina ya danser mpa Wazekwa baleli. Jos Diena, misa libabe. Jos Diena. Boyebi te libabe. Formidable. Yoka nsembo no yapi, yoka ya mwasi basali video na ye, yoka mwasi basali asali video na yango na TikTok, somo na yango tinoba. Mibime mpe kala TikTok. Yoko pena yoko ate bima ezongaka biloko kala ezonga na TikTok. Bo banzi makofi mine bazongisa azongisa ya kala. Omona yango te, bapesi basala bavideo ti lelo. Misiki esilaka te. Ise kaba kaba kutu ezongi, mais eza eloko ya kala, mais ezongi, eloko elekaka te. Play grand chanteur. Nani? Seden Play. Grand chanteur aolela bongo, bapesi osili kotina na kimono. Bayaki sport te, bayaki sport. Te, bayebi te. Musicien faut yebaka sport. Poni musicien, tomona bamusicien mosusu babeta basaki, bawana sango baboxer. Poani musicien bosala batikor eza makasi. Martyr wana omonango ya maseki. Bao babandaki yango, mambo martyr bazala bongo déjà depuis kala. Eza bongo, eza malamu mpona musicien. Seke na quartier la te mpe basala. Sport mpe ezali, tokala journée sport eyali, ezali. Boyebe boyemba te. Journée sport eza bien, mpona musicien mosusu akokufela mpe na podium. Boyebi santé na ye ndenge eza te, boyeka obeti concert bongo eza bomona te, bomema ngambo, eza bien. Bao balinga ye ndeni président bazoka mema ata so bango ta mosusu na pays mo basani bakima po Ceden Play aototekateka nini bakinkolo na Angola, aye kini awa wazoka yokelema, bazongisi ye. Jos balembaki lembaki na Matete, balemba banzili, balembaki ye. Jesa ekutu koloba te, babwati to akini babaya ye. Siko bazongisi yo na top, après bazoka so abengani bango mpo mwa bamisa libabe neti so na quartier na te, tobengana mpe bango. Mise so babengani yo, oya mise te. Asi japonais non, yo mwana nandi banda babengana ba quartier la te, yango Wazekwa. Abengani bango, abengani bapwani baoyo olobaki o concert Wazekwa, bango batoniseleki ba Wazekwa. Mais batieli mpe Monstre d'Amour libaya, baseden. Libabe epola, bayokani. Batieli libaya kuna na Masina, na terrain municipal. Batuna ndeko na bango azwaki ofika nyokolaki, batuna ye. Lacoste. Lacoste bani concert 22 heures. À 6 heures dit. À 6 3 heures. Concert en plein air eza su heure wana te. Masine ekipai nango te. Esi tuna ya tuni makambo amona 16 ndenge amona avanda na noko na bango ko chef coutumier na koko na. La triche japonais, tokomi na biso na Mamasa amona makambo na bango, bana bango baoya concert na bango na bandeko na bango, okomprendre. Waseka babeta plein mabe na kati ya terrain na Stade Martyr mpe nanga Waseka, bonne chance, bonne chance ebele. Tokomi na biso na suka. Toyeba Kofi Olomide azalaki misa liboso bando alakisa biso basala minene, tomonaki alakisa biso baOlympia, baBercy, basala ebele, baZénith. Mais lelo papa chéri JB Mpiana, premier musicien congolais auti kobeta na Chine, adécouvrir Chine, oki olobani? Chine atoki Chine, Chine ya mboka falso na falso, eyi falso, eyi falso wana na portugais pirate, pirate na pirate. Chine elata nini? Bonga kolata Chine. Sia o Chine okosala doseka bana boye, Chine osala ngo boye. Ntango olati bona raisonne, mama tata mobishi. Naleki mama olata, naleki na olata, nalekaki na olata mosika. Moto baita basala badanse yo arena kombo asala abimisi kombo na oni oyo olobi. Chine banteme mboka wana congolais bosaki abeti. Sali Chine salini. Mais yu arena fallait obeta okala to za première. Biso tobanda nde. Mais bobetaki te. Oyebi te, omona zela no calme. Omoni salle, omoni salle, salle eza nango salle, salle ekipaka te. Motu nyonso alowe salle ayebi ndenge asala fête na ye. Motu asala fête na ye ya 10 personnes, motu asala fête na ya 100 personnes, motu asala ya 1000 personnes, etala ekipaka te. Ofu nkolo sala sala nini alia kaka, biso tokobeta mpe sala na acoustique. Voilà, merci Landry Japonais. Mpe longa na regretter ya monene, onga na regretter sa ya nini oyo eswinga na Chine, bateta bato te. So moto abela misembi danse fo bomemi ata Chine batete, bachinois batetaka mpe système. Système. So moto abela lokolo, batetaka te. Lokolo, lokolo problème. Médecine mpe makasi na Chine, batraite net ni batraite. Ocomprendre. Il s'appelle André Japonais aussi. Soda d'esprit bini moko nayesa bato bana Matete, bana Lemba, bana Nzili, bana Barumbu, bana Mofleri, bana Kimbwala, bana partout, bana Kinseso, bana Limete, bana oh, wapi, bana Selembao, bana Kinkole, bana oyo bato tokutana le 15 juillet na kati ya na terrain ya GD ya Lemba. Baya kotala grand star na bango Cindy Le Cœur, ndenge akoyemba, baya kaka ebele. Mpe eloko ya malamu na kopesa formation ya malamu, Koffi Olomide featuring ya makasi susu, deuxième featuring na Diamond. Na Diamond. Diamond atali ke musicien oyo atongeli villa. Po moi Diamond bana olobeta ba featuring oyo ekotiele makambo, à part featuring oyo ya Innoss'B. Po Innoss'B babeta featuring oyo ezalaki ya ye moko Innoss'B, mais featuring mpena oyo ya Diamond ye moko. Abeta mpe na Fally Ipupa, abengisa Fally Ipupa na featuring. Alela. Alelani? Alela mabe. Alelani? Alela mabe, Diamond alela. Alelani? Alela mabe. Alela. Bayemba te. Ebo basalaki. Eloko te, eloko te. Mais Diamond so amoni eloko koti makambo eza featuring ya Koffi keboko zongana te, okobwana. Bato balela mabe na misiki. So omoni mutu moko abengisi yo, asaka monene, abengisi yo aller retour, se eza danger. Ok, voilà, badédicace na yo, Landry. Mpona kosusisaka, napesi bato tu balingaka Landry Japonais moto te. Fe nanga Bruno Lubika mbongo propre, napesi ye mboto to. Fe nanga Dorta Dekana, napesi mare nanga kaka mare nanga José Awendi na France wana, napesi ye mboto trop. Orchestre na bango Quartier Latin yango, tous les musiciens Quartier Latin, bambota trop. Tokutana biso nano le 14 nano tobandi nano carnaval nano, après le 15, le 13 nano anniversaire ya Koffi Olomide, miso ya misiki. Le 15 na GD. Na GD tosala wana weekend okutu kitoko na kitoko. Donc bana Lemba bayebaki wana eza mabele ya Koffi Olomide, esika Koffi Olomide abima, esika Koffi Olomide asala makambo minene. Awa towana toalia na kati ya toyede ya na Lemba déjà, toyoforce do makambo wana tozosalela kaka bana Lemba déjà bakocomprendre. Napesi mboto to pa boss de boss, Docteur Paulin Mutombo, Docteur Paulin Mutombo ya boss ya Bar Impact na Kwamo Fleuri. Epa masa nanga big manager Obama, nayopesa su na kati ya Bandali, Tour Eiffel ya boss Emmanuel Chikaya, napesi mboto te ya mare nanga Sandrine. Nayopesa Keli Mbenza, super boss, boss Canada, masa nanga Gucci Litonadio. Napesi mwasi nanga Jili Lubaki, mama na Sylvain na Jedia, bambota trop. Fe nanga nde Bruno Lubika. Mpe nakobosana te Okiki Ngombe, Airtel Mani. Nakobosana su te Ilunga Kalala, napesi na yo masa nanga mbota trop. Landry Japonais, yo soda dsp, nabimiseli yo ti omoni ya mikanda nyonso. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais, merci na bato oyo bazwi ta otala biso, merci infiniment. Le 15, le 15, masa nanga Ferlin Mokonzi, vrai journaliste. Bajournaliste ebele oyo baza pembe na Koffi te, bakomi olela. Po borater rendez-vous. Koffi lelo, Koffi akomi âge akomi nango 10 ans. Vie moto akoli bongo. Akoli ndenge nini? Moto akoli, omoni sika vie te, tala vie boye ese, omoni vie libumu monene. Mais vie ventre. Vie asota boye, yesa bango balide na bango basota ta boye. Basota. Bakoka te na yango. Fally abeta makofi. Nani? Fally Ipupa abeta bamakofi, asala baphysique na sport. To tobeta masolo, baKoffi Olomide kotiaka makambo wana te. Mpe leader. Tiaka te, kotiaka bongo te, kotiaka te. Ya lokola okompare frite na fufu. Fufu eza nango danger, fufu masango, masango wana moto mosusu alinga ata mosusu frite, po eza bapays mosusu otie omona fo masango te, ona oliaka frite na frite, ata olingaka yango te, okompara frite te. Koffi Olomide aza danger. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais. Kofi. Merci. Na bamusicien minene baza libanda na Kongo, kokompara te. Merci beaucoup. Merci beaucoup Landry Japonais, merci na chef Fenak Mokonzi, merci na mama Bijou Molato ya boutique Dame ya Bijou Molato na Kandakanda A2 sur Kasavubu. Méga Top et Papa Blaise Micho na Inza A63 sur Kasavubu toujours. Mona lisusu Méga Top na Nyango 197 référence. Arrêt Major na Lingwala wana. Un grand merci na Batutu. Merci infiniment na Junior Mungala prêtre tala biso. JBL Kadima deux fois par an canadienne, le maître juridique Holanda biso Motema Louise Coq. Atala biso, merci na Batutu Alain de BCBG, vous êtes tellement belé. Alex na trop beau partager vidéo. On se retrouve à la